Est ce que nakosi? Neti na minute oyo mpena totika no bablague apa, totya na boye. Ferre ye moko, place aza wana, ayebi te ke Fally aleki ye. Héritier ye moko. Aleki na nini? Succès, koyemba to ni? Préciser. Oh, mene nayebi ntango naolobaki lelo kisika sikoyo. Tanga na ntango ba 5 oyo mpena bango bavandi bakote, baza basantake Fally aleki bango. Oh, Fally aleki Ferre, Fally aleki Héritier, Fally aleki Fabregas, oh, Fally aleki bango na minute oyo na Kongo moko te. Bango nyonso, Fally aleki bango toutes. Ebongo bango moko nde baza na bayebi te. Neti oyo nalobi pene eza vérité, atondimaka na yo te. Vraiment, kati noyebi. Est ce que nakosi? Bato ebele bazoka te na bavol ya Turquie, na concert ya Turquie, bokende bokoko kobeta te. Etona. Fally azongisi miziki na Poto. Gautier, s'il vous plaît, Gautier Bilele, pardon, toloba mpe ya mo mpe vérité. Eza na orchestre moko te bakata visa te ya Turquie. Orchestre mo, orchestre mo akala boye utokata orchestre visa Turquie, ah. Na toyebi kaka ke yo te kokende papa chez moto auto kobeta na Turquie, toyokoyoka lisusu. Natanga te, nayebi makambo wana te. Babetaki na Turquie, place nayebi nkombo asala yango. Orchestre otangi wa moto otangi nkombo wana, biso okendaka vraiment. Biso tala, omoni Fally, Fally aza musicien te. Fally aza, à part Fally, moto azalaka toujours na temps ya kotambola na orchestre ne mobimba. Fally aza musicien te. Fally aza artiste, ayebi valeur ya bato, bacollaborateur na ye, bato azocollabore na bango. Ayebi kopesa moto valeur, ayebi korespecte mosala na ye. Mpo Fally aza ajusteur te, aza maçon te, aza peintre te. Boulot na ye eza musique wana abetelaka biso. Donc il faut azwa yango na valeur, mpo yango nde ezosala ye. Aza na boulot mosusu ta part yango. Gautier. Mati Kasongo, Kasongo Mati, Mati Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Kasi nde makambo ya moto abanda, et puis azosukisa toujours kaka makambo yango ndenge ezalaka na émission ya lelo. Ah, balobi toza bongo na boutique, bomona biso awa, ah, shopping moko ya kitoko, grâce grâce na kati ya Bandal. So ovanda na Bandal, oza na Poto to oza na Kini, soki oyebi awa te, seke oza kota bakaluka, seke oza mwana Bandal te. So oza mwana Selemba, mpo bana Bumbu mpe bayebi grâce grâce oyo ezopesa elengi awa na commune, awa na Bandal. Makambo si makambo. Ah voilà, na plateau Matika Songo lelo toye koyamba Gautier. Nga abengaki Gautier Bilele parce que Gautier Bilele na F Victime alobaka toujours aza nyonso. Donc nde aza na kozala nyonso ni aza porte parole, aza chanteur, aza animateur, aza nyonso, donc aza danseur, ye aza nyonso. Lelo toye koyamba ye parce que tomoni ye butu azalaka nyonso. Mais ti sikoyo nani, Fally Ipupa aza kaka toujours na voyage kobeta baconcert. Ye moto aza nyonso, atikali ye moto aza nyonso, eloko mpe atikali azosala tozomona te. Yo tomeke mpe tozwa ye, toyoka nano bacommentaire mpona concert euti ekoleka, toyoka commentaire ya concert ya Londres, ndenge nini ekozala to ekozala te, bakobeta to bakobeta te. Et puis toyoka ndenge nini balandi nyonso to bafidèle tout ya Mobutu, ndenge nini ezosala bango na matoi, ndenge bazokela likambo wana na motema, et puis réaction ya bamusicien nyonso to toyoka yango pa ya Gautier Bilele. Bonjour. Mbote kuyaka Songo. Bonio. Mwa moke, un peu grippé. Un peu grippé wana, grippe wana oyoka mpona voyage nde otikali te boye? Pas, même pas. Moi te, moto atikali na Kisasa, mais ozomona santé ti nazalaka na yo, oyebi ti totikali na biso kaka na baraison oyo eza ke makambo esengi, c'est bon, hein. Makambo esenga nini ke Gautier nde atikala? Mais ngai nayokaki ozwa ye déjà, so mai wana billet. Bata makasi kutu, bata makasi oyo kutu batikala, bata makasi lokola bave nango mpe Radilaso atikala, bafly ntango akali bito wana bango na Kenya. Babiso baGautier toza na Kenya, eza normal. Biso avantage na biso eza kaka ke eloko ya liboso tosepela ye mpo concert elekai bien, bato tu bayebi oyo elingaki eya, mais tellement toya bana Nzambe, Nzambe aépargnaki, je elekai bien. Oui, concert elekaki bien, mais esa badégâts nde esalami. Koleka bien, concert eleki bien, Mobutu abeti na ye, mais badégâts wana esalamaki wana, badégâts esalamaki nde makasi. Est ce que oyebi? Oui, nayebi badégâts esalamaki. Badégâts esalamaki oyo vie na biso ya journal ya Lingala alobaka badongolo miso. Badongolo miso bazangaka te, bayaki, mais Nzambe akonfondaki bango kaka toujours. Badongola miso wana nani? Mais bacombattant oyo biso nyonso toyebi ti. Bacombattant bazalaka bana Poto, baza Bafrançais ya kuna to bazalaka Bacongolais awa? Bon, nga mpe nanga, mpo na ngai, nayebaka mpena identité na bango te, mpo mwana oyo aza mwana ya Congo awa, oya na base, oya na mboka na Congo, aya obundela mboka ne awa. Nde tomona barex Kazadi par exemple, bayaka, aye amoni réalité, azongi. Nde tomonaka bave na biso badadi soso immortel, ayaka, azongi, baomona baréalité ezoleka na Kinda. Yo kombata depuis banda oswana kaka kuna. Bonga mpo na nga, namona ezalaka bato moko boye kaka, bajaloux moko boye kaka, bato bamoni ke moya bas'en sortir ya te, balekisi ta na bango, jeunesse na bango mingi na distraction. Ah, le temps bakomi mokolo, bamoni lelo bana mai na bamusicien mboka bakomi okotisa, bazotonga, ekotisi haine. Nayoki otangi bavie na yo, parmi bavie no nayoki komba Bokecu te. Te, nga azalaka na vie kombo Bokecu te. Nga akozala na vie ya illettré bongo. Aza illettré? Mais wana aza illettré te. Bo ye moto afinga bato ba illettré, mais ye moko azolobake o indonde, indonde, indonde elobama te. Wana ifozala ye kutu. Peut-être yo nde oyoka bien te. Te, ye kutu illettré bien, ye bode donc naza bode vraiment donc. Yo oyoka erreur mpe ezalaka ka nde alobaka moko wana. Ya mibale. Ya mibale eza nini? Le fait Déborah, le fait Déborah, le fait Déborah. Bon, wana mpe eza erreur. Bawana baa bavie moko boye, babetaki miziki donc mpo na ngai naomona kaka ayokisa bamongo soni. Ndeko nosi. Ayokisa bamongo soni. Ndeko na biso mongo lokwa afali ocréele babiloko, donc yo mpena olia ezala ata moluba, mais yo moko mutu ndeko na ye mongo. Donc en tout cas naa désolé, vie ozobeta mabe, ozobule mabe, obule vraiment mabe. Donc obeta mpe faux calcul, esimba mpe te, po fala soki akeya likolo Mobutu, et puis tala bozomenacer Mobutu, mais bolati so bashort ya Zaire. Est ce que eza na sens vraiment? Mais akata ye drapeau ti. Nani? Akata drapeau ya RDC, alati susa ye. Mais soki okati drapeau RDC, seke oza no Congolais te. Tika na okipe makambo na biso, kipe mboka oyo yo oza nationalité, nationalisé. Soki nationalité na yo, po biso toya Bacongolais, mais yo ozwi drapeau na biso ya Congo, okati yango, otumbi yango, seke oza no moto ya mboka na biso te. Tika makambo ya mboka na biso, zala hors makambo ya mboka na biso. Boluka boyeba te problème na ye ezalaka ni, mpo nayoki baza mpe ye moko te, baza mibale. Mosusu wana komne nani? Malheureusement nayebi komba mosusu wana. Boluka boyeba te problème na ezalaka nini. Te, wana eza makambo, wana eza bamakambo moko boye, moya kolandela yango mingimingi eza te. Eza nde makambo bakonzi. Nga mpo na nga namonaka eza entre, il faut gouvernement congolais na gouvernement français par exemple baluka nanu so basali kaka mwa eloko moko boye ke bavandi ensemble, basolola bamakambo wana mpe ekodiminuer. Po soki tolobi français, baza mpe kaka na France te, bana Babelgique, bana Baallemagne. Donc gouvernement na biso kaka nde aza motu ya arosisa makambo wana mpo na ngai. Koti bilele, ngai amoni eloko Nzambe aépargnaki oyo, mpona ebela monoko nozala nango. Parmi bato bavoyageaki mpe na Fally na nayoki bamisu babeti bao, misu balandi bao, bambangu bakimi. Gautier, soki mpo ozalaki wana, ye misu okutana na libabe, mpo yo mpe souffle moke na mbangu. Te, ngai naa na bato ya nkombo makasi, naa souffle makasi. Soki otuni mwana nyonso to Bandala, ayebi soki Gautier Bilele nabeta bale, souffle ya lina. Oyo balande bango, babete bango, bazalaki na souffle moke. Donc wana mpe eza normal, mpo nga mpe ceinture na ngai nazalaka nango, ceinture na ngai bazalaka na Paris wana. Vraiment, mpo simba nga mpe il faut zala, il faut pene ozala nga mpe na ceinture oyo naa nango na Paris wana. Mpo simba ngai, il faut zala vraiment, il faut vraiment nga naa na bedimo kekola, naa na ba Alpha Morflip, naa na ba Fergani la merveille, naa na ba Yves Njoli le bouclier, naa na ba Juju Njoli Bakanza. Donc naa na bamaître Manix. Mpo simba ngai, donc il faut zala, il faut lia mpena bien. Naa na bachampion Cédar Kao kuna. Donc mpo simba ngai, donc il faut lia mpena bien. Ah, oloba nini siko mpona bandeko bakwela likama na balandi bango, misu babeti bango na baréaction na vraiment? Eza risque ya métier, ya normal. Ya risque ya métier mdelana. Te, mais eza normal. Ere oke guerre, ozo risque soit okufa, soit ozozoka. Donc il faut, eza risque ya métier, eza normal. Voilà, Gautier Bilele, programme na bino ya concert na Londres, plutôt ndenge bino mo bato ya mouvement botikela nde bozosolola na baninga baza kuna, bomona Fally akobeta to akobeta te? Bon, normalement jusqu'à présent, date ya concert à Londres wana, jusqu'à présent ndenge tookendele, on dirait ekozala lisusu te concernant bamakambo na biso ya bacoronavirus oyo. Ouais, voilà, peut-être sauf imprévu, après date wana, soki makambo ya bacorona oyo esili, peut-être bakopesa biso date mosusu po tobeta. Mais wana orchestre ezalaka toujours na Poto? Mais normalement il faut bazala toujours kaka na Poto, mpo on dirait ba. Bafrontière mpe eza déjà eza ya kokangama, donc jusqu'à nouvel ordre, soki bafungoli banzela, peut-être mouvement ezala déjà awa, ouais. Ok, merci beaucoup ya Goti Bilele. Okoloba nini mpona bafidèle tout ya F Victime? Ouais, bato tu balingaka Fally Ipupa Dicap la Merveille, El Maravilloso and Pipo de Wolo, El Pinchichi, El Magnifico, El Campo de Ituti, Aigle. Donc jeza bien, jeza bien, artiste monene. Bocontinue toujours kosoutenir ye. Talaka partout nde azotambola, azopesa fierté ya mboka na biso Congo, et puis partout azali drapeau na biso epo ya Afrique mobimba. Donc mpo na ngai, nazoyebisa bino, bocontinue toujours kaka kosoutenir ye, po jusqu'à présent nazoyebi biso na mboka oyo na Congo moko te, donc monde entier. Fally akoti monde entier. Kala toyebaka kaka ke mpo soki omati na ba Air France, faut oyokaka ba Michael Jackson, ba Céline Dion, mais lelo ekoma mpe Air France mpe oyoka Fally. Donc eza déjà bavaleur moko boye. Yango moni mikolo na babenga ye Fally mpo pa patrimoine ye, eza patrimoine na biso ya mboka. Donc bocontinue toujours kosoutenir ye. Et puis ngai Gautier Bilele, naza toujours, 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 toujours. Bato oyo balingaka ngai, lokola Marco Zefonda asengai numéro na ngai na London wana, numéro eza +243 82 18 350 66. Yango olingo osisi nanga émission to ndeni? Non, nangi nasisi émission te, napesaka déjà avant. Yoyebi kaka, l'homme prudent voit le mal de loin. 82 82 18 350 66, 243. Donc toyali mpena kitoko kitoko, jeza bien, match ya bien na Kini mpe awa nde totikala. Tala kaka kitoko epa Fally. Eh mama boa vida, totikala na Kini, me taka nde tovivre. Bato mosusu bavoyageaka, basukaka ta awa na baTurquie ya banini so baye. Ndesi banani yoyoka musicien mo depuis ando voyage na orchestre, asuka place mpe ndesi nani? Te, eh baoyo basuka wana nayebi te, wana kaka bango. Otongo bato mosusu bavoyageaka, basuka. Bato ebele bazoka te na bavol ya Turquie, na concert ya Turquie, bokende bokoko kobeta te, etona. Orchestre moko te esala bongo. Fally azongisi miziki na poto. Gautier, s'il vous plaît, Gautier Bilele, pardon, toloba mpe ya mo mpe vérité, eza na orchestre moko te bakata visa te ya Turquie. Orchestre mo, orchestre mo akala boye otokata orchestre visa Turquie ah. Nani toyebi kaka ke yo te kokende papa chez moto auto kobeta na Turquie, toyokoyoka lisusu. Natanga te, nayebi makambo wana te. Babetaki na Turquie place nayebi nkombo asala yango, orchestre otangi wa moto otangi nkombo wana. Mais bato obeta na Turquie. Oyebi sala yango, otali yango mpe na TV, ça reste à vérifier. Fally azongisi miziki na poto. En tout cas bafanatike oyo balingaka vraiment Fally Ipupa, miziki, Fally azongisi miziki na poto. Gautier Bilele, lelo oyo à part pa Fally Ipupa, oraisonna nde so travaille sur orchestre nini? Ngai, ah, soki balobi ke bon, namonaka na travaillaka epa Fally, soki à part ye. À part ye. Totie mopanzi. À part ye, nakangi mwa fo mona mokende osomba makala na Mingadi. Mpo na nini? Natekaka na ngai na Kisasa. Motu nyonso tuna okende mpa na otindanga kaka na finga Fally. Te, soki tolongwa, babi ke Gautier, tosigne contrat, ofinga Fally te, tokotinda mpe tofinga Fally, mais otravaille kaka na biso ndenge okumisaka Fally mpo okumisaka mpe nga. Soki asuka otindaka kaka na finga Mobutu, na okoka te. Omona kanga fond, nasombaka makala na Minkao na Bita. Mais à part kofinga, nayebi ke eza na orchestre mosusu mpe kosupporte mpe bien makasi koleka mpe Fally. N'importe quoi, non, namoni te. Mais soki baza vraiment wana, ta mosusu na États-Unis, orchestre Arkeli. Ah, eza. Na Kini eza te. Ebele baorchestre tozango. Oh, wana il faut na États-Unis orchestre Arkeli, na Kini eza te, faut Fally. Ouais, il faut Fally. Na Kini orchestre nini yo ozwa na boyo tya? Orchestre eza ebele. Pa Werason, Maison Mère ezali, papa chéri kuna mpe ezali, pama Yesuka, Fabrigas. Oyebi ke nasali constat mo, yo olingi bakomba bato trop. Mais bamusicien, tozosolola mambo eteli bamusicien. Olingi bakomba bato. Tozosolola mambo ya bacomédien te, ya bamusicien. Nga mingimingi nalobelaka Fally. Nga bakomba bato mpena natangaka te. Omoni bamusicien basezanela nga mpena nakokaka te. Nga lelo ezaki lelo miziki ya lelo, miziki oyo Nzambe asali sika sikoyo, miziki oyo ezobinisa mboka sikoyo, ye nde kaka Fally. Bakomba bato natangaka te, mpo oyo atanga komba motu moko boye asila pampamba boye, napesa bato bavi pampamba, nga aza na biloko wana te. Ok, Gautier Bilele, parmi baalbum oyo ebimi na année na biso tosila 2019, parmi baalbum oyo ebeti makasi, tomoni F Victime bobeti ningisi apa okotangela ata komba 4 orchestre oyo batravaille bien, en tout cas babeti mpe bien makasi. 4 orchestre, bon, baalbum to banzembo, po mosusu babeti baalbum te, mais babimisi mwa batube ya nde babengaka tube, mwa nzembo moko kaka, mais ekangi nango mwa mboka. Oui, soki mpona album ti sikoyo eza kaka Contrôle. Eza mpe na Contrôle album. Na minute oyo album eza kaka Contrôle. Et puis mwa moke namoni frère na biso, frère na biso, koma nzembo yango ezaka oyo batya ye mondoki. Fabrigas. Eh, namoni mwa ba. Boyeba komona ete artiste monene bongo. Te. Euh... Boto mbe batiaki ye masasi. Titre ya disque wana nde titre ya disque wana na affiche na batiaki munduki awa. Voilà, yango na nga naloba. Ah OK, ne moi bien. Mpona yoka nzembo mwa Chico Kelly wana, c'est bon. Nga mpe alinga Chico Kelly makasi. Ouais, nzembo mwa Chico Kelly eza wana, c'est bon carré. Ah, tozikali na deux. Te de buka kmire. Eh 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 Gezma wetu. Okay. Ezalaki bisa album. Ke bonga na loba miziki na yo yoka ba wa misu nde nazoyoka te mpo bato mosusu omona te sikoyo, donc album eza na marché monde eza na oui na album ya vie na biso, le roi de la forêt, formidable, formidable, c'est bon, formidable neti na film, donc carré quoi, ouais. Bo baninga misusu wana oyo oyoki te wana. Désolé, lokola nayoki te, seke eza te. Mpo nayoka, ifo ezala babeti yango. Babetaka wapi? Na babar nini? Il y a pas un bar ou un terrain sans Fally. Il y a pas un boîte sans Fally. Donc talaka niveau sikoyo, soki nazoloba boye kaka mabe, sinon oloba boye kaka mabe. Non, Gauthier Bile, toloba toujours vérité. Parmi baorchestre oyo edéplaçaka, toyoba teke moto adéplace na 2 3 personnes. Toyoba ke musicien adéplace na orchestre mobimba epo azwi bangulu bangulu nde seleyisa kuya kovanda boye. Ah, ozalaka chroniqueuse, visa yango oyo tokende. Wana ya Bakongo, voyage ya Bakongo na ya Lufu. Nde basala. Kasi bakomema des journalistes, journaliste wana andolala chambre moko na leader. Biso okendaka vraiment, biso tala, omoni Fally, Fally aza musicien te. Fally aza à part Fally, moto azalaka toujours na temps ya kotambola na orchestre ne mobimba. Fally aza musicien te. Fally aza artiste, ayebi valeur ya bato, bacollaborateur na ye, bato azocollabore na bango, ayebi kopesa moto valeur, ayebi korespecte mosala na ye. Mpo Fally aza ajusteur te, aza maçon te, aza peintre te. Boulot na ye eza musique wana abetelaka biso, donc il faut azwa yango na valeur, mpo yango nde ezosala ye. Aza na boulot mosusu ta part yango. Gotibile nano, tuna mpe likambo moko, pardon. Yo oloba toujours vérité. Toyeba nao biso nyonso, tuna na bafani ya Matika Songo TV, ndenge bamusicien bayaka, aokende par exemple na orchestre mobimba, bajournaliste bosala passeport, besoin ya visa, basenga quelque chose te, ezalaka gratuit? Bon, normalement eza na ba nga, mpo na nga nakozwa yango na deux contextes. Eza na bacontexte mosusu neti pa par exemple neti Fally ndo abetaka Bercy boye, moto abengi Nati Lokole, abengi Mama Milela, amemi Ken Mpiana, est ce que akosenga bango mbongo? Jamais. Mais eza na baleader, mpo epai na biso na esalama te, mais nayebi, namona yango mpe pa baleader mosusu. Omona journaliste ake kuna, orchestre yango mpe ezonga, journaliste atikala kuna, okaka abota oto atikala akoma danse, akoma mwasi, ozo comprendre. Mais awa epai na biso vraiment mamambo wana ezala te. Kuna papier pene esalamaka, makambo to esalamaka na papier, calcul kuna mutu epa Fally pena mutu. Donc ye likambo nyonso tu mpo bosala ne bien, il faut papier, il faut kokoma na nzembo, il faut akakota studio, aye na texte na ye. Eza teke baleader mosusu oyo nzembo eza na mutu te, nzembo ezalaka na mutu te, il faut kokoma yango. Fally aza pena champion, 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 leader. Gauthier Bile, toyokaki bazali ndamba bacombattant, bazongisaki bango. Naotuna, est ce que eza solo to ya lokuta? Est ce que bakoki kosala bongo to eza kaka juste barumeur? Donc wana il faut tuna bandeko ya bacombattant oyo bazalaka awa obe bazalaka kuna. Nga na ndeko ya combattant te, na oyeba ndeni. Boyebani na bacombattant? Te, ata moko te. Boki bavie na bacombattant baza? Te, bavie na ngai wana baza bacombattant te, wana baza bavisionnaire. Bango bavisionnaire, Rex Kazadi na vie na nga Dadi Soso, bango. Selon yo, est ce que bakosala mpe bongo? Mais la loi est dire, mais c'est la loi doit lex lex. Wana eza mboka na biso te, wana ya mboka bato ti. Soki obuki mibeko na bango, bamoni koexagere carrément, bakozonga. Soko to uta ntango Yesu awa, biso bato omenasa Fally kuna, toluki yo lisusu, awa tobeti yo lisusu. Po ekomi bongo. Gauthier Bile, tokomokende na suka. Yebisi biso banda pa Fally Ipupa, Mobutu, barisque nini deja ozwa? Oui, naza nga azwi barisque ebele, ebele ya ebele, ebele ya ebele, mpo kaka Nzambe nde ya bolingo. So Nzambe azalaki bolingo te, mais ta mosusu mpe totika mpe bamokili. Ndeti ya nini? Wa nga nabetama, babetanga bouteille ya Smirnoff, babetanga bouteille ya Smirnoff. Taka nazalaki na kovo, babetanga bouteille ya Smirnoff na tete ya neuf épingle. Wawa babetanga babouteille ya bakoka awa, ncheve bota ya su te. Donc bapanza ba Mpona kofinga na yo? Te, kofinga te, mais kofinga ezalaka te, ezalaka nde vérité. Mpo wani yo olingaka vérité te? Koya soki nayebisi moto par exemple ke Fally aleki yo. Est ce que nakosi neti na minute oyo mpena totika no bablague apa, totya nao boye? Ferre ye moko, place aza wana, ayebi te ke Fally aleki ye. Héritier ye moko. Aleki na nini? Succès, koyemba to nini? Précise. Oh, mene nayebi ntango naolobaki lelo kisika sikoyo. Ntanga na ntango ba 5 oyo mpena bango bavandi bakote, baza basantaki Fally aleki bango. Oh, Fally aleki Ferre, Fally aleki Héritier, Fally aleki Fabregas. Oh, Fally aleki bango na minute oyo na Kongo moko te. Bango nyonso, Fally aleki bango toutes. Ebongo bango moko nde baza na bayebi te neti oyo nalobi pene eza vérité. Ata ondimaka na yo te, vraiment kati noyebi. Est ce que nakosi? Na bato bavandi bayebi te ke Fally aleki bango nyonso. Oh. Likambo ya Fally ya concert wana, tomeka nao mpe nao kosala nao baanalyse série yango. Comment est-ce que bamusicien nyonso bayambaki yango? Esalaki nkietu to maboko babetaki ezalaki vraiment ya solo, vraiment bongo? Eza na baoyo babetaki maboko na ndenge ya solo, mais eza na baoyo ya nketo mpe. Donc abeti ne maboko, mais kote moko abenga baya mo e moto wana abeta te. Elekai mpe makambo epesamaki. Mais yebi te ke esika bénédiction eza, kombe ezalaka kaka. Esika lipamboli eza, kombe alaka kaka. Nzambe ya justesse, yo mona ye teke na suka komba yango mpe balongi na bango. Tala Fally ye moko abimi, elonga aganye Aigle. Pourquoi Fally asala bongo kaka? Bandi fongolisi biso Bercy awa, Stade de Martyr oyo bato bakima babeta yango lisusu te, aya beta na Stade de Martyr kotie biloko. Te, bon, jusqu'à présent omoni mbisi aliaka, bon, ntaba aliaka na molai ya singa na ye. Fally lelo neti bastade de Martyr wana, nga kuna nazo regretter. Omoni ntango nakosoulever eloko mo, omoni ntango bavie na biso ebele babetaka Bercy, Bercy ezalaka 11 000 place, lelo ekoma Hotel Arena, donc ekoma stade, bafungola yango. Donc na niveau sikoyo neti ya babercy wana, ya babercy na ndenge tozongela na bamartyr boye, sikoyo na Martyr lisusu mboka ne moko. En tout cas naosenga na Nzambe, so Nzambe azalaki bolingo, tokosenga na Nzambe, gouvernement te, tosengi nde na Nzambe asangisela biso na 20 mai na Martyr, asangisa obele esika mo Fally abeta nyonso mibale. Mpo nazoyebisa yo, ça ne va pas. Ezala eloko mpe na biso wana alobaka indonde indonde. Goti bele tokoma koma na suka. Nayoka mpe na mwa alobaki ke non, Fally adépenser te, ezalaki gouvernement na biso ane moto etiaki mbongo en jeu et puis na producteur mpo Fally abeta na Bercy. Fally ye moko adépenser na ye te. Combien de musiciens congolais oyo baza, combien de musiciens oyo baza oyo kutu bakenda bamamba ba PPRD, bamakambo banini, bamamba banini, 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 baza batiki bango? Gouvernement ezwa mbongo kaka etiaela Fally mpo Fally akobeta na Bercy. Te, mpo président azalaki na posa Bercy. Fally abanda bapréparatif ya Bercy avant même ex président na biso Joseph Kabila alongwa na pouvoir. Fally abandaki akopréparer Bercy na ye. Fally abanda kopréparer Bercy ntango abimisi album na ye ya World. Abandaki kopréparer Bercy. Gouvernement ezalaka place ni mpe soutenir ye. Totikaki motema mabe, nketo, totika nketo. Nketo eza kitoko te, pardon. En tout cas nketo pene eza faux. Okomisi bato bilobaloba. Niveau mitema bato eza na balevire, soki tomoni ebele bakomi badiabétique ti eloko ya bolole, toboki pancréas, keto ya kindoki na bino. Bakoyanga noir. Te, Aigle, Aigle kaka nde. Et puis babi Aigle ana Fally akoti mosika. Ah. Baoyo bakende. Kokota kuta eza bien, bango nde bazinda nde sikoyo. Eza nde kaka temps. Moni balobaka, il faut apprécier l'homme à son époque, chaque chose à son temps. Ngonga ne ebeti, Nzambe apesi makambo. Pourquoi ka il faut kisi? Pourquoi ka il faut bobanda okanisela motu kaka boyeboye? Et puis kisi mpe, tous les musiciens azanga kisi na mboka aza. Neti nga naa na kisi ya makasi na ndako, lokola badoliprane, baefferalgan, bakisi oyo nga nasimba yango wana. Bakisi oyo nayebi ke vi na nga, mokonzi na ngai Rey Mago asimbaka yango wana, mpo peut-être aza motu. Bango mpe sikoyo lokola baza na besoin ya kisi, bakende kosimba ti. Bokende kosimba, bomona sikoyo ke makambo ekokanaka te. Aza mwana Nzambe, Nzambe aélever. Tosala siki lokola abiki Fally moto afongoli yango, soki bato mosusu mpe bakebeta to esimba te. Bon, neti na moi ya lelo oyo na mboka, loba ta mosusu après génération à venir, mpo bamusicien bakokoya mpe bakozala na succès makasi koleka Fally. Mais pour le moment batikali kaka bato ya mama Ngebi Imika, kutu baotondisa te, Imika kutu baotondisa te boka ya Bercy. Donc batikali kaka bato babar mo babenga ya lelo, batete kazai na matonge, métro. Donc. Bacaractère batikaka bato ya biloko mwa mike bale quartier. Merci beaucoup. Eza Gautier Bilele, moto ya maloba yango babetako bakatako bapota. Namoni kele oyo mpena baza ya raison. Opesa bambote mpo opesa biso programme lokola déjà confirmé bato ke concert ezali mpo tonde koyoka mwa trop na Londres. Obeta te, balakisi ye minduki, balakisi ye bambeli, ekosimba te koto ekosimba. Tongai mwa toyeba mwa ata mwa idée na bino bana F Victime, ndenge nini makambo ezolekana, baprogramme ya mouvement. Déjà toyoki bambote na oyo yo bato et puis mo moko mpona bafani na bino. Ouais, bafani nyonso tu ya oyo baolanda biso na monde entier, mpo Congo mpe bango makokɔta YouTube makasi, eh. Makasi. Bana nyonso ya monde entier bazolanda biso. Donc tozozela programme moko bakopesa biso. So bapesi biso programme oyo mouvement ekoya, tokozala mpena mobilisé. Donc Fally azongisi bato kokende so baaéroport nde tobanda kokende koyamba bamisa kala lokwa bapapa Lwambo Makiadi, Ezonga. Batabulei, baWeranson. Ekomi bongo, eh? Mais Fally azongisa. Po lelo koya musicien eyebana lisusu kaka yaki na une heure. Nayebisi yo ke Fally O bandeko tokende kozwa ye. Nayebisi yo ke Fally azongisi biso esu sentiment wana nde tobanda kokende oyamba baWeranson, nde tobanda kokende oyamba Kala, eh, Gucci. bapapa Lutumba, bapapa Lwambo, batabulei, bepompolo wai. Kala ye makambo tosala. So natangi yo te, na désolé mpo bayamba wana wa bien te. Et puis Fally azongisi biso mposa kokende oyambaka bato su bongo. Et puis kala mingi te topesa bino programme oyo. Soki bayebisi biso date, baoya. Olati nango bapolo. Bon, normalement wana eza F Victime, wana ya makambo ya Ça, papier. s'inquiète, ouais. Wana eza makambo ya papier. Biso totravaillaka na papier. Papier nde moto esala makambo. Et puis napesi bana F Victime nyonso tu na monde entier mbote. Na bandi nao na Paris. Ah, ngai Paris me manque. Pesi mbote na Edi Mokekola, Alpha Morphe, Fergani la Merveille, Alain Mwela, Michada ya Paris mobimba, Marco Zefono na Londres, Richard Poiti na Finlande na mwasi na ye, donc ya Roger Vunda, trop d'avance. Tosukaka na ya Roger Vunda, pardon, tosuka na ya Roger Vunda. Bagros bisous, Begonya Munyampala, bagrand merci à mon boss. Balobi ah, Matika Songo kasikasi, opesi ye mbote ta problème na. Ah, napesi Matika Songo personnel wana, perso wana, perso. Bon, mikolo mpe naolobisa te, donc atomati ata na mpe na ngai mbote te, tant pis. Bagros bisous ya bino nyonso tokolinga. Leticia Kuya Mutu Rouge, bye. Eh, Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.